Shalom, shalom mes bien-aimés dans le Seigneur, partout au bozo landangai. Vraiment, na pesibino mbote na kombo na Yesu. Je suis la servante de Dieu, la sœur Promedi Kanda, et na souhaité bino soyez le bienvenu na chaîne na biso affranchi par Christ. Oui, sans plus tarder, na sengi na yo place aux ali. Tozo bon de l'ensemble, tozo pesa nzambe merci pour na journal lelo, pe tozo tika programme na biso journal lelo na maboko na nzambe to bondeli. Merci éternel des armées, merci Père de gloire. Seigneur, merci pour na souffle de vie. Seigneur, merci pour na grâce au permettre biso ko pousse en la présence na yo. Seigneur, merci pour un moment favorable à Yahweh. Oh, bengi biso na présence na yo na journée à lelo. Yango to kabi journée na biso lelo na maboko na yo nzambe. To kabi programme na biso journal lelo na maboko na yo mokonzi. Yo nde tambwisa biso ebandeliki no suka na nguya na yo nzambe na lola. Tikete molimo mo santu na yo papa a disposer moko na présence na yo. Tikete molimo na yo nzambe azwa contrôle ya vie ya moko na moment oyo au nom de Jésus-Christ. Yawe to telemeli puissance nyonso ya distraction. To bengani nyonso ya envoûtement. To bengani tout esprit contraire ya volonté na yo Seigneur Jésus. To repousser yango mosika na biso et c'est là au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Seigneur, tikete nguya na yo nde régner peut dominer likolo ya vie ya moko na moment oyo au nom puissant de Jésus-Christ. Amen. Oui, mes bien-aimés dans le Seigneur, vraiment nzamba pambola bino. Surtout bandeko nyonso oyo tobandaki na bango ensemble na programme oyo, vraiment que Dieu vous bénisse. Pe bandeko nyonso bazo soutenir ngai pour l'avancement ya musala nzambe partout au bozali nzambe akanisa bino vraiment. Pe bandeko o bozola na ngai pour la première fois, que Dieu vous bénisse parce que vous êtes dans la présence de Dieu. Bible lobi moko tayaki pa ina nzambe pe azonga lolenga yaki. Ndenge ozo poussa na présence na nzambe na moment oyo, vraiment nzambe azo pambola vie na yo, pe na sengi na yo, o s'abonner na chaîne na biso affranchi par Christ, pour ba notification ya ba programme nyonso tout ndenge nzambe azo tambusa biso. Toza na programme spécial o nzambe a recommandaki biso, programme il y a 16 mois de prière pour ne plus voir ce genre de personnes. Et ça programme on nzamba recommanda ki biso pour akangola ba vie na biso na maboko ya batu mabe. Nzamba recommandé biso programme oyo pour aimer ma délivrance na kati ya ba vie na biso. Oui, mais bien aimé yo zo landa ngai partager vidéo oyo pour permettre ba ndeko mususu ba ko rejoindre biso na kati ya programme oyo ensemble to pousse en la présence na nzambe to belela nzambe po nzambe amimonisa na kati ya ba vie na biso. Amen. Tika nzamba pambola yo place ozwami. Naza kwa assurer mes bien-aimés yo ozo pousse na présence na nzambe et na moment oyo za connecté na présence na nzambe naza kwa assurer yo quel que soit état oyo za nango même oza malade yeba ke na présence na nzambe loboko na nzambe ezolongola malade na kati ya vie na yo yo ozo landanga oza na ba inquiétude oza na ba problème ezangi solution nazo assurer yo ke na moment oyo oza na solution parce que tu es devant la présence de l'Éternel. Mon côté a pousse na kana présence na nzambe pe vie na ye etika la le même et programme o ngai na yo to pousse na présence na nzambe ezo changer ba vie na biso. Programme o ya journée à lelo ezo changer ba identité na biso ezo longola biso na kati ya identité esclavagisme ezo rendre biso libre par la puissance du nom de Jésus-Christ de Nazareth. Soyez dans la joie dans la présence de Dieu parce que na présence na nzambe tozwaka solution ya ba problème na biso pe tozwaka o mitema na biso eza nango posa. Amen. Oui, mes bien-aimés, tozo continuer toujours na programme na biso tolobaki 16 mois de prière pour ne plus voir ce genre de personnes. Nzamba pambola yo muto se disposer kolanda ngai, restez connecté, restez branché dans la présence de Dieu et tu verras la gloire de l'Éternel dans ta vie, dans ta famille, dans tes affaires, na ba projet na yo, loboko na nzambe ezo semola mapona ko accompagner yo pour okende na réussite, na succès, na grandeur de gloire en gloire pour la gloire de notre Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. Amen. Oui, mes bien-aimés, sans plus tarder, tozi ba Bible na biso, toza na livre ya Exode chapitre 1, verset 22. Je lis la parole de Dieu. Alors, Pharaon donna cet ordre à tout son peuple.
Vous jetterez dans le fleuve tout garçon qui naîtra, et vous laisserez vivre toutes les filles. La parole du Seigneur. Amen. Bien, mais toujours continuer dans le message qui la fois passée. Et tes pharaons appellent ça qui ordre na ba sage femme o ba komona basi ya ba hébreu ba kokende kobota soki ba boti bana mibali ba boma bana wana et soki ba boti bana ya basi batika bana wana ba vivre et nzamba permetaki te na nguya na ye ba sage femme wana babandaki kobanga nzambe be basalaki te o ezalaki ordre pharaon apesaki bango batikaki bana ba hébreu babotama normalement. Et le la pharaon azaki toujours déterminé ya ko atteindre objectif na ye pour na ko rendre ba peuple Israël na kata souffrance na kata captivité et pharaon a commencé ko changer ba méthode bien-aimé. Amoni na ba sage femme simbité et a ko pesa ordre na tout égyptien. Donc mission est changée. Et ça se réservé pour la sage femme et comme pour les égyptiens nyonso. Mutu nyonso oza peuple égyptien azana ordre ya ko boma mwana nyonso ya mobali o ya ko bota na ngambu ya ba peuple Israël. Bien-aimé, diable a pesi ordre na ba jona ye. Lelo eza lisusu te kaka banganga nde babwakela ba maladie. Lelo eza lisusu te kaka ba magicien de bazo sacrifier batu mais ordre wana epesami na tout sorcier. Bien aimé na kati ya mokili oyo toza na deux camps. Eza na camp ya batu oyo diable aza ko utiliser bango pe eza na batu oyo toza na se ya puissance ya nzambe. Et biso oyo toza na se ya puissance ya nzambe le diable oyo aza ko représenter pharaon apesi ordre na ba jona ye pour na ko exécuter bana na nzambe. Oh na programme elegela ki me bien aimé na loba ki mwana mobali azo symboliser force. Parce que na famille soki mwana mobali aza soki bitumbe ye mwana mobali nde a défendaka libota na ye. Mwana mobali azo représenter force pe autorité. Et biso ba chrétien nde to recevoir Jésus-Christ comme notre Seigneur et Sauveur, nzamba pesa biso pouvoir pe autorité ya ko défendre libota na biso, ya ko protéger ba famille na biso contre toute attaque démoniaque. Amen. Et diable azo sepela na biso te parce que tozo bebisa misala na ye. Yango apesa ordre na ba jona ye po ba ya ko exécuter biso bana na nzambe, po ba ya ko boma biso bana na nzambe, po azwa occasion ya ko kota na ba famille na biso po na ko sala o ya lingi. Bien aimé place aux ola nanga soki oza mwana na nzambe yeba ke oza ciblé. Oza ciblé na ba sorcier nyonso baza entouré na yo. O ce qui est un peu dangereux et ça parce que toza au milieu de ces gens-là. Na kata ba famille na biso il y a des sorciers. Na bandaku tozo vanda bazali na ba quartier même na ba milieu professionnel place tozo sala tozo kende ba service place tozo sala ba affaire nous sommes entourés de sorciers. Et zaka kate beaucoup tananganga po salo mabe bien aimé même sorcier o aza na kata famille na yo aza déjà na mission wana ya ko détruire yo. Même sorcier ou aza na quartier na yo aza déjà na mission wana donc il suffit kaka akutana na yo soko oza na marque ya Jésus-Christ yende muto batindi po asala mabe. Oh mais bien aimé soyons prudents yango nzamba permettre biso to telema na présence na ye pendant 16 mois pour alongola biso na maboko ya batu wana. Oh lelo ba chrétien to komi ko kufa na maboko ba sorcier. Lelo ba chrétien to komi ko kufa na maboko ya ba magicien, ba okitiste bata misala mabe, ba koma ko sacrifier bana na nzambe. Parce que za mission au diable a confié à bango. Apesa bango ordre wana soko moni mwana na nzambe il faut bomaye parce que nguya o biso toza nango yango ils ont empêché misala na ye et sala na ba famille na biso me bien aimé.
Yango eza ko empêcher ye a opérer na ba famille na biso parce que mwana na nzambe azaka protecteur ya famille na ye à cause ya ba prière na ye nde libota na ye eza protégé. À cause de la prière na ye nde diable akokoka te ko simba libota na ye parce que prière o to bonde la kame bien aimé e gangaka. Tangu yo zo bonde zo senga protection ya nzambe na kati ya libota na yo prière na yo zo ganga. Enguya na diable kokoka te kokota na libota parce que eza na mwasi moko, eza na papa moko, eza na ndeko moko oya alamukaka na butu, alamukaka na 5 heures abonde la kapona libota na ye. Et puissance ya prière wana ezo empêché misala ya satana esama na ba vie na biso. Yango biso bana na nzambe toza dangereux po tozo détruire misala ya satana. Et lokola pharaon objectif na ye eza kaka akonza azomona à travers ba prière na biso azokoka ko konza te yango bakoma koluka ko exécuter biso po ba famille na biso sikala sans force etikala sans défense pour satana zwa moyen ya kokonza kokomisa famille na biso ba esclave na ye. O me bien aimé nzamba atelemi na nguya na ye alobi plus jamais. Yango a recommandé biso programme eza spécial. Programme toza nango ya 16 mois de prière. Eza programme nzamba a recommandé biso poto bima na maboko batu mabe. Et naza ko assurer avant même to silisa programme o ya 16 mois ozomona nguya na nzambe. Ozomona loboko na nzambe parce que depuis que kato bandaki programme oyo nguya na nzambe eza déjà opérationnel eza déjà ko se manifester na kati ya ba vie na biso et nzamba zo permettre lisusu te batuana ba ko exécuter bana na nzambe alobi akopesa bango lisusu nzela te akotikela bango lisusu fevert te bakota pona ko simba ba vie na biso parce que vie na ngai na yo eza sacré bien aimé. Ngai na yo otondimela Jésus-Christ comme notre Seigneur et Sauveur. Diable azana nguya te ya ko détruire ba vie na biso. Totelema na mabonde lime bien aimé. Programme oye pona ngai na yo po ekweisa nguya ya Satana ozo luka ko détruire ba vie na biso. O pasi na biso bien aimé po tozo koka ko comprendre te que toza entouré na Égyptien et Égyptien na basi bazwa déjà ordre. Bapesa bango déjà ordre ya ko exécuter ba vie na biso. Bien aimé, tout sorcier, tout agent ya ténèbres azana mission pour ngai na yo me bien aimé parce que biso tondimela Jésus-Christ comme Seigneur et Sauveur na kati ba vie na biso. Azana mission ana azana famille na yo azana famille na yo te lokola kaka za égyptien azui ordre pa ya pharaon o aza roi na bango apesi bango ordre wana aza wana pona ko exécuter. Yango prière na ngai na yo lelo me bien aimé tozo bondela tozo yebisa nzambe ya permettre biso to poussa na présence na ye na programme o ya 16 mois to lo banzamba permettre lisusu te. O nzambe tango alakaka kokisaka lokola lobi na biso plus jamais akokisa yango to mona lisusu te loboko ya satana ko détruire ba vie na biso bana na nzambe pour azwa accès ya kokota na ba famille na biso. Na sengi na yo place ozali me bien aimé zala concentré na moment o tozo bondela tozo pesa nzambe merci tozo pambola nzambe na message yo apesi biso na journée ya lelo. Tozolo banaye merci parce que aye ko révéler biso que ba égyptien basi bazui déjà ordre ya ko exécuter biso. Bazui déjà mission ya ko exécuter biso bana na nzambe. Mais bien aimé place aux ali. Tozo bondela tozo pesa nzambe merci banda koloba merci Seigneur Jésus pour na message au pesi biso banda koloba merci Père de gloire merci nandengo lobeli biso na présence na yo merci Jésus Christ de Nazareth yo tindi liloba na yo po ya ko fongola biso matoi po ya ko fongola biso mayele et fongola biso makanisi to comprendre que ba égyptien basi bazui déjà mission bazui déjà ordre ya ko exécuter peuple na ye o banda ko pesa nzambe merci peut-être tozala ki na ignorance
toyebaki te kasi nzamba ye kolobela biso na journée ya lelo banda kopambola nzambe mes bien-aimés yebisa nzambe merci pour na message ya journée ya lelo eye komema délivrance eye kofongola mayele na nga eye kofongola makanisi na nga eye kofongola lisusu mémoire na nga mpona comprendre ke mission esi epesami ordre esi epesami ya koexécute bana na nzambe. Merci Seigneur Jésus-Christ de Nazareth, merci Seigneur yo lobaka pamba te nzambe omoni bana na yo bazokufa na maboko ya bato mabe omoni peuple na yo ndenge bazozala exécute na maboko ya bato misala mabe omoni ndenge bana na yo bazoperdre bavie na bango na maboko ya bato misala mabe yango tindi message au Seigneur eya kolobela biso po to comprendre ndenge makambo ezokende po to comprendre ndenge mokili eza ya kobeba po to comprendre mission au monde ya ténèbres eza na yango o topamboli oza nzambe malamu oza souverain. Merci éternel des armées, merci pour la journée alléluia au nom de Jésus. Alléluia Seigneur. Mes bien-aimés, force nangai na yo eza na prière. Et le kozo sala ke diable banga biso eza prière. Parce que prière ne peut pas biso force et peut pas biso pouvoir pe autorité ya ko détruire misala ya Satana. Yango na mama otozo bondela. Yebisa nzambe azalisa yo mwasi ya mabondeli. Nzamba azalisa yo mobali ya mabondeli. Nzamba pesa yo vie de prière. Ozala mota ko bondela parce que na nzela ba prière na yo ndete ko longa misala oya mabe ya munguna to bondeli au nom de Jésus-Christ. Mais bien aimé bisa nzamba pesa yo vie de prière ozala muta ko bondela ozala mutozo la na distraction te ozala mutozo mime mama na ba distraction ya mokilité mais o poussa na ka toujours na présence na nzambe obele la kanzambe na butu obele la kanzambe na moy ozala mwasi ya mabondeli ozala mobali ya mabondeli vie na yo ezala vie de prière yango nezo sala force na biso yango nezo pesa biso pouvoir yango nezo pesa biso autorité yango nezo telemisa biso na présence na nzambe po ete tolonga misala mabe ya Satana. Mais bien aimé banda ko bondela yebisa nzambe apelisa moto mabondeli na vie na yo apelisa moto mabondeli na ndaku na yo apelisa moto mabondeli na libota na yo o nyonso ezalaki ya faiblesse tika bino bozala bato mabondeli nguya na nzambe etelemisa yo epesa yo makasi epesa yo force à tout moment olukaka nzambe parce que yango ndeza force ya vie na yo au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Oh merci éternel. Merci parce que yo kaka libondeli yaba o nyonso ba poussa na kana présence na yo. Mais bien aimé yebisa nzambe na nzela ya prière na yo Satana za na accès ya kokota na libota na yo te. Nanzela ya prière na yo Satana za na accès ya kosimba famille na yo te aza na accès ya kosimba bana na yo te aza na accès ya koopérer te place présence na yo ezali yebisa nzambe na nzela ba prière na yo misala mabe ya munguna ezala détruit au nom de Jésus to bondeli yebisa nzambe ba prière na yo ebenga na misala mabe na kati ya libota na yo ba prière na yo on a tout moment yo kotelema ko bondela nguya na nzambe ese manifestaka na vie na yo à tout moment yo kotelema pona ko bondela puissance ya nzambe ese manifester na kati ya libota na yo à tout moment yo kotelema ko bondela puissance ya ténèbres ezalaka anéantie. Oh bien aimé banda ko bondela yebisa nzamba tondisa yo na nguya nzamba latisa yo na nguya bonzambe na ye nguya o eko détruire misala ya diable nguya o eko benga na puissance maléfique na kati ya libota na yo nguya o eko faire taire royaume ya ténèbres na kati ya libota na yo yebisa nzamba pesa yo makasi ya kobondela nzamba latisa yo na nguya ozala mwasi ya nguya ozala mobali ya nguya otondisama na nguya ya bonzambe po ete misala ya Satana ebebisama na kati ya libota na yo au nom puissant de Jésus. Au nom de Jésus, banda kobela molimo na nzambe yebisa molimo mo santu asunga yo me bien-aimé molimo na nzamba pesa yo makasi okoya na ba tentation te molimo mo santu pesa yo makasi olemba te bien-aimé diable aza risé soki lelo telemi obondeli lobi akotindela yo puissance moko memo na kati ya lourdeur
po osuka na nzela yebisa molimo na nzamba pesa yo makasi olemba te ndenge ozotelema otelema po na libela belela lisungia molimo mosantu tobondeli au nom de Jésus. Oh l'Esprit de Dieu molimo na nzambe yaka ko renouveler une force surnaturelle dans nos vies yaka ko pesa biso puissance et autorité na yo totelema na mabondeli pe tosuka na nzela te tokota na kati ya vie de prière na makasi na biso tokokoka te. Oh l'Esprit de Dieu donne-nous la force de prier. L'Esprit de Dieu, donne-nous la force de demeurer dans la présence de Dieu. Oh l'Esprit Saint, yaka ko remplir biso na puissance na yo. Tokuya na kati ya motambo banguna te, tokuya na kati ya ba distraction te. Oh nyonso bakoluka basala et rendre biso faible devant la présence de Dieu. To bengana yango au nom de Jésus. Mais bien aimé banda ko bengana ba stratégie nyonso ya Satana. Oh bakoluka bakotisa na kati ya vie na yo pour empêcher yo bondela, batinda malade pour empêcher yo bondela, ba créer yo ba distraction pour empêcher yo bondela. Banda ko telemela yango, banda ko bengana yango, banda ko rendre nul sans effet banda ko détruire manœuvre nyonso ya monguna o baza ko préparer o bakoluka ba préparer pour elongola yo na présence na nzambe batindela yo ba activité o e ko empêcher yo bondela batindela yo ba organisation o e ko empêcher yo bondela banda ko détruire yango banda ko rendre yango nul sans effet banda ko neutraliser puissance nyonso ya mfutema banda ko détruire yango o e ko luka et empêcher poussa na présence na nzambe banda ko rendre yango nul et sans effet et c'est là au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Mais bien aimé, na moment où banda ko bondela yebisa nzamba zalisa yo moto. Parce que bato wana bazui mission ya ko exécuter. Bazui mission likola vie na ngai na yo. Yebisa nzamba zalisa yo moto. O akoluka simba bomo ina yo moto na nzambe consumé bomo ina ye tobondeli au nom de Jésus. Yebisa nzamba pelisa yo moto. Yebisa nzamba pelisa yo moto. Nzamba komisa yo moto. Nzamba komisa yo moto. Eza na buto pela moto. Eza na moyo pela moto. Partout oyo kotambola. Ba o bakoluka ba simba bomo ina yo. Ba mona moto na nzambe zo pela kati na yo. O yebisa nzamba komisa yo moto. La Bible dit il fait de ses serviteurs de flammes et de feu. Oh yo yoza mwana na nzambe opela moto yoza mwana na nzambe oza mosali na nzambe ona nzela na yo de libota na yo za protéger yebisa nzamba pelisa yo moto po soki basimbi vi na yo mawa pona libota na yo soki bakwisi yo libota na yo kokoma disperser yebisa nzambe lokola télémission na vie de prière lokola télémission za lokola gardien libota na yo nzamba pelisa yo moto po mota simba bomo ina yo te po mota exécuter mission ya ténèbre likola vie na yo te banda ko bondela yebisa nzamba pelisa yo moto o place ozali o pela moto na ndaku na yo pela moto nyonso eza ko appartenir na yo na moment o e banda ko latisa na moto o nzamba zo komisa yo moto place oza nzamba zo pelisa yo moto na corps na âme na esprit na yo nzamba zo pelisa yo moto na ndaku na yo moto zo pela nyonso eza ko appartenir na yo zo pela moto o bakoluka yo na butu na moi na moment oyo moto na nzambe eko consumer bango eko dévorer bango pe ko détruire misala na bango au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Oh merci éternel des armées. Seigneur, merci parce que yo kaka libondeli na biso. Merci parce que mimoni sakana bomo ina biso tango nyonso to lukaka yo. Merci parce que sembola kaloboko na opona ko intervenir na ba situation difficile oyaka kokoma na ba vie na biso. Pambola mana yo za le maître des temps et des circonstances. Seigneur, merci na ndengo mema ki biso na présence na yo. Seigneur, merci na ndengo komisi biso moto. Seigneur, merci na ndengo komisi biso ba intouchable. Seigneur, merci na ndengo komisi biso basi ya mabondeli o komisi bande komibali ya mabondeli to telemi na kati ya vie de prière pe monguna ko simba ba famille na biso te parce que na nguya na yo Yesu Masia misana bango eza anéanti au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Merci Père de gloire. Merci Seigneur Jésus. Mais bien aimé tozo pesa nzambe merci. Ndenga bandaki na biso programme oyo pendenga komi na biso na suka. Pambola nzambe na oya sali na kati ya bomo ina yo to bondeli haleluya. Pesa nzambe merci. Nzambo aza alpha pe omega.
abandaki na biso, atambwisi biso, pe akomi na biso na suka. Toza neloka kopesa yete, toyekaka koloba merci epai na ye. Merci Seigneur Jésus pour na présence na yo kati na biso. Merci pour na nyonso saleli biso. Toza neloka kofuta yo te mokonzi, tikete lokumu kembo pe masanjo lezongi epai na yo au nom de Jésus. Oui, mes bien-aimés, nzamba pambola yo, nzamba pambola vina yo, nzamba tombola yo, yo poussana ki na présence na nzambe, nzamba kokisa o eza posa motema na yo, zala na esengo, parce que o yo banda ki koluka, et si ozu yango na présence na nzambe, o avant même yo lo banzambo ayebaka ba posa ya mitema na biso, akokisi o eza posa motema na yo, place ozali vraiment, tika kimia na nzambe et accompagner au journée, alelo mobimba, vina yo mobimba ozala protéger ainsi que libota na yo, à la prochaine. Pour la première fois, na sengi na yo o s'abonner na chaîne Nabiso affranchi par Christ et partager vidéo pour la gloire de notre Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. Je vous aime beaucoup. Soyez bénis abondamment au nom de Jésus-Christ. Amen.